si moi qui bango ça n'a mon mobilité. Ça c'est quoi le ça qu'il pas. Les rois bordois, mon colmosus après ça qu'il y a une médaille. Après ça qu'il y a une médaille à commandeur. Tango Salinga commandeur, aye ko embrasser ngai, alumi ngai était éminence sala musala na tata na yo ndenge ya baraki yango. Ha? Olubi nini? Oh, éminence. Sala musala na yo ndenge tata na yo sala ki yango. Olubi me sa majesté. Mais ekomi na ngai surprise. Olobi na sala musala na ngai ndenge tata na ngai ya sala ki yango. Faites le travail de votre père comme lui-même l'avait fait. Sa majesté, mais pourquoi vous l'avez arrêté? Ah, attention. Au Boussani, bino bozala ke baumbu. Il faut au kanga tata na yo pa battre mon client surtout ce que prophète abimi c'est fini mon client bakumona poelele. Otade yamwa nde to kanga tata na yo. Sika sika bozali indépendant yamwa nde sala ndenge bino bolingi mukili muzana mabino. Donc mukili yonso soko prophète abimi mukili wana bango bakumona poelele yamana bokanga kitatandi ya so no zala ke peuple colonisé toko ko pesa bino nzila tende ye a dominer biso yamana nde to kangaka simana yango bozali wapi seka seka kama na kama zala kana tango no tsiki bin donc baninga mokumba ezali na biso mokumba monene nzambe apesi biso mukana matata nzambe elobaka boye na pesi musala na bato mpo ate bamonena yango mpasi nzambe apesi musala na yo na ngai mpo ate tomonena yango mpasi totonga lingumba ya suka yeli musato bapesa na yo zoba boye yakida zoba boye nzambe apesi mukuma ndenge wana ekokaki nde epesamana na biso tata pe na 1921 tango abandi avant d'ailleurs tango wana ngana butamina ndute mais tango oyo nzambe alubi ete ale yo na mwana kende na sala kiboyo kasi batu babebisi sikasikawa na poni yo pate osala musala mangai tata alubi ngai na yekole na ngai te ngana yekole te ndenge ni okupesa ngawa kamata batata pasteur batuli kona nango merite de bawana te yo kaka ezalaka secret iba nano zikamata tanzambe ezalaka secret tango kokake alinga te musala ibana nkolo yesu mpe tango amoni nde koluzi ezala koya tata soko moyen ezali tika te eleka epai mosusu de yango eye kaka soko nga napasukaka elongi nakimaki mokolo oyo papa alubi na ngai nde rien à faire yesu alubi na ngai yo moto koremplace ngai papa tika makambo boye papa pardon olobali kama ndenge wana te na remplacer yo ndenge nini nde olinga te mongonga na nzambe elobi na ngai yo koremplace ngai na bangi nga na lobi ngai sikasikawa bandeko na ngai bakulenga ngai lisusu te mama na ngai azali vivante akulenga ngai lisusu te bamama mikala batata john batata zole emile batata ndangi bacolaborateur nyonso te ya papa bazalaki esikasikawa ye papa aponi ngai nkolo yesu aponi ngai pote na sala mosa papa kana koloba na nkolo yesu pardon na boyi mosala te kasi nga na kokosala mosala wana te eleki makasi bacolaborateur na yo bazali papa alubi ya solo kasi oyo elingi nzambe yango wana ekosalama na bangi
mpwana kubanga mukolo mosusu tozali na masolo na oyo tata oyo abuti mwasi ya papa kolutu tozalaki na masolo mpe ya nzambe kaka ezalaki mokolo maposo nalongi mosala naleki na ndako na ye ntango navwandi na ndako tobandi kosolola topesi libondeli tosoleli makambo ya nzambe tosololi ntango ekoki pa totona kolia me ndenge nge namonaki nabangi ntango nabangi makila mabimi ngai na ntutu nyonso tu awa nyonso tu poso ezali makila mabimi lokola na transpire natala boye makila nakambati kazaka nalati nakambati velo nakomi na mokoto nakomi na ndako na ngai nakei kobumba elamba wana mpona nini nabangaki nabosanaka te nzambe azali ndenge mosusu ebien mokolo oyo papa abimaki na lowa le 29 juillet 1952 ngai ntango wana nazalaki na congé na sanza ya juin tosengaki leta congé na kananga eh bien na le 29 wana nazalaki na Kinshasa kasi na tongo dikamunga namonaki namoni nde solo nzambe azali kaka nzambe toka sango tata akomi na lowa bakoki mwana na baoyo bazalaki basali na ye toyibi sango wana kasi likambo alobaki na ngai ebangisi ngai eh bien namoni nde soko nasali natikala kaka boye pas moyen papa alobi na ngai Joseph tokokutana esika wana ngai nalobi ai nabebi kaka kasi ntango oyo koluba olinga te kamata nzila kende na mayombo kasi na nzila okenda kokufa papa olobi nini lobi soko okamati voiture te oyo koyela oyo koya kasi okokende na nzila mpe okenda kokufa me papa olobi likambo nini oyo nde ya tolo nasi natindi yo deja une semaine okenda na tiela yo ozali koboya kasi nalobi na yo lobi ezalaki mokolo mo mosala moko alobi na ngai boye lobi soko okei te etali yo soko okokenda kokufa kaka na nzela nalobi kasi papa olingaka ngai te nalingi yo kasi ngai ko moto atindi ngai ye moto alobi nde okokende papa ondimi mpe nakenda kokufa nde bongo nasala nini nga moto nasala yo ye moto apesaka ngai yo donc soko asengi nga napesa kaka natali na mokano matata nzambe ndenge abraham basengaka ye me kaka azali motima makasi so alobi kana kende kokufa nde alobi kende kaka eya na butu wana nalobi na mame nazali kokende okei wapi papa alobi nakende na mayombe obie tokomona lisusu nini boye papa alobi nakendanga na mayombe sokola ayibi ete ndeko na ngai azalaka kuna esali ye pasi pamba te na moi nalobaki na ye te ya solo na mokolo wana na mpasi na kokanisa papa alobi na ngai nakenda kokufa papa vraiment yengi kasi ndenge ni bolingo na ye wana me alingaka ngai te nakei mo nameki kulia mwa moke wapi makanisema ye me papa alingi ngai te nakei kofukama nabandi kobondela Joseph nini me papa yo olobi nini okokenda kasi nakona kofa ebongo nasala nini nzambe alobi okokenda kasi rien à faire
tara ko kanga yoko na nzila mpasi za na hivi na ibite liwa ou bien okujungla nga yawa be papa yo moni ndenge nini oko kende ozodi susu mwana na ngaite kende la ndaka kandenge na za kulumana yo na jungi na ndako mama pesa loso zele kukende bisusu te bwana nini na bangili wa na jungi na kobodela papa dikamu nini oko kende lobi rien à faire pour kende kasi kuna na nzila na hivi na ngaite mpasi zana yoko na baza kujela yoko na mongule mais vraiment papa okutika ngana kina kufa kati ndo na kila lubi na yo nzambe mutu apesa kenga iyo iya lubi eto okende okana kukufa to oye lingi yangwani kusalama vraiment na bande ko monete papa enfin dikamote na komi tokumi na minuit tokumi na 1h tokumi na 2h na keko sukola mai tokumi na 4h ngai na kamati voiture tozala ko kana na dila tabu na kumi pepe na kiti na bangi ale voiture chike ale moto mpe kofi chauffeur na ngai atuni me papa ekati eloko nini kola ye moko azala kama mécanicien akiti akina kutala eloko ezalite papa na ye komona oyo esengo te likambo nini alobi likambo te do nga namona kaboyo te afukami papa pardon yo lobi tokende na mayombe malamu nde tokende te bon allez buta no voiture atamusu voiture itamboli tokei tangu na toko mwana zisusu ndenge ngana kumona na bangi ale moto pe ya voiture kofi bawo tozalaki na kati na voiture bako pe bandu kulenga kati papa ni na kanisi ozana isengo te ite dikamote kati voiture izali bo ya sikakaka ndenge ni yango izali kukata kamoto ale ngana pe na yimina ngai tendo dikamoka ke izali papa pardon baya kufuka madesu takana bwile papa te soko na lubaki na motakala mwe chope na ngai te tokana kukufa na kanti yebe ni akenda kite doka mato pati na yo kenda yo moko or ke dikambo na dikambo malamu de zana na témoin papa pardon allez tokei allez tamboli sika wa malamisa tu na bandu kulenga ndenge na bana kipepe na chauffeur ye chauffeur atali mais papa utoki boy na tina nini dikamote mais moke ale dikamoye ko sika wa na tali ndenge na zalaki na tali chauffeur na ngai ya kofi na tali batumisa to bazalaki sima ba kofi bien ngana lengi albia tata lubake tena ya kukufa nzambe tangu na kaya kufuka na hivi na ngai te sika wana ngana fuka maka ndenge damishani moko batu ya kusala nzila baboma ki bakwe kubaka ngada ke kufuka bebe ni korne yango donc na zale ko kuyiba na ngai te de na zoki puta rien na banga ka pa bate batonga na mema parce que tango papa lubi ale kende ena kutala bana na kai na bengi chauffeur abimi papa na bengi ba huyo msu atamputa mboko bazokite kasi pa ni bango bakufila ki ba mama batata soko de kambowana nzambe asi apesi c'est-à-dire kilo wana ezali na yo na ngai papa na shaba mama na shaba ya solo nzambe apona kibinu ete region na binu ezala shesha papa simoki mbangu ndenge ni wana nkolo yezo atikalaki na kati na ndako na tata na ye na mama na ye mbona tukumisatu mais papa simoki mbangu azalaki moto na mokili te abimisaka likambo tangu ana azalaki mwana moke
amoni tata ne ya zara ko sepela ndenge na oki ba pesi ya kongo azara ko seka bwana nini na tangu na kala na bisu na bambuka soko poko asie 10 ale babongisi mwa eloko mwanda kumuke bakokanga ba mirte ale batio sotu ya mbuka bakokenda kawana tawe kuki bake kuvanda wana oye na azana eloko na ayi sika wana bambuka itala kina bolingo tangu kuki na bilbi itala kie abie tangu wana ale ba chimoto ale oye ba komili ndeba yako pesa kama solo na tangu na kala atala soko eloko nini abongisie na kulia nanga yao papa kimbango kimbango ale ake kuna mame papa lubi oye eloko obongisie akenda kulia na yekuna mama ndo esibe akamati eloko ya bongisaki ale apese na papa mokimbango ayene yango agie kutika bati oso tu bazalaki na mbuka batala mwana muke yeka oye alubi kimbango kende yebe akamati mbango ake kujwa bango nyonso tu na mbuka kimbango sikateo tolingo kulia kasi malamu ndeto sukola maboko kimbango pe akimi ake kujwa mai mayeba moto ya sukuli bango nyonso basukuli maboko ale sikatikawa bati di bonde na bango bati biloko na bango babande kulia pamba te tangu wana mwana muke akukulia isika moko na bakolo te bango bakolo basidisa kulia bakamata mwa iloko bati na sani oyo ndio yo kulela kasoko bango basidisi abe papa simoki mbango wavwandi wana basidisi kulia ale kimbango kena kujungisa basani papa kamati ya ajwaki na ndako atata na hii age kutika oyo pia mususu bango nyonso tu yaga na maito sukola maboko yepe alubina hivi kambote ale akamati mai apesi bango basukule maboko batu sika babandi kukubisa tata kuyela papa kuyela antuka ubuti mwana vraiment bisi nyonso totindi yepe andimi asirikite yemboko abongisaki moto yemboko be kamata biloko kulia ake kamata mai toli sikateo totindi atungise basali sikateo tosengi mai antuka obuti mwana tata kuyele sika wana pia kwanda ke mutu na amapeka matumbwa mi alubia solo na buti mwana ye alubina yete kasi esengo izalake na ye pambate bantu watu me yo kuyele ndenge nino uteka mwana na yo biso baso totindi ye pandimi kaka asirikite ye aseke kaka tata talienie alubina yete ale bapesi oyo ye abandi kuliaka tango atali tata na ye asana esengo kaka pamba te bango nyonso bayokukubusa kimbango solo ozalaka yo kosilika te bisi yo tototindi awa nde nasilika ndenge nini soko bino bakolo bolubie biso tosala ye tata kuyela wana wapi mapeka matumo bino esengo sikasiko tata atali yene papa ozala kusepela bwana nini ndo pamba te namoni esengo pamba te bato nyonso baza kondima yo endenge osali ndo papa yo yo olobi nde nga nazali mwana na yo te ntango wana yo obutami nanu te nga nazalaki tata koyela azwi de boma alobi nini bato nyonso nanu ekimbango yo olobi nini nde bolimisa ngai nalobi ye tata na ngai ntango wana butamaka nano te ngai nazalaki bino nyonso mpe bovwandi awa ntango wana bobutamaka nano te ngai nazalaki balobi mwana oyo abebisi mwana yango okomi lolendo ndenge nini kimbango moto tokomisi yo sikatikawa obandi kuwokisa bisusu tata na yo soni nde bolimisa ngai pardon bino nyonso bozali awa bobutamaka nanu te nga nazalaki baloro tata kuyela lobi yo kebe okuzwa mfimbo leno na ndako pamba te owokisi ngai soni nde papa kusilikana yo te ngai nalobi solo ntango wana yo obutamaka nanu te na banyo nyonso bozali awa moko te aleki nga bokolo nzambe akamati ngai apesi ngai na yo nga nazali motu na yo te
atandele sango na ngai yokutambola na mokili mobimba ya solo yo tata okozala na yo te nasi nalobi na yo deja e yo mpe okozala te yo okozala te tokokenda wapi ntango wana bosi bokufi kasi yo okutikala yo ngai nakutikala ndenge nini nde yo okokufa te pamba te yo ozala mwa ndenge mosusu mokolo wana mpe yo okolinga ngai te soko ngai nasali mosala na ngai wana okolinga ngai te bokoyiba yango kaka sika se babandi komitunaka tata koyela siliki mpenza ale botikala na ye ngai nakei me soko akumi na ndako alelo akoyiba ngai kona te aya kokutana tata koyela alali mpongi lobi na tongo abusana atuni ye mpe eteli kama nini oyo ebie moke mpe tata koyela akufi na ye moke mpe mama loise akufi na ye bato mosusu babandi kokufaka baoyo batikalaki le 6 avril baokakaka kimbangu asali boyo nani oyo kimbangu asekusi moto akokufa ya solo bakiti noki kuna nango beke suka beke na kutala mama kasi ndenge nini nga nayibi te ye kaka ndoki pamba te ye asimbi kaka tinanga loboko na lungwi donc nizala kaka ye moto adiaki ngai mobani alobi alelongwa mpona yo kaki tende asekusi na nkumu na yesu ndenge nini yesu wana ngai namonaki yesu ezalaki ye moto asala ngai boye ndo te bato bakiti kuna bake kotala moto oyo alobaki na biso likambo moko nde mokolo mosusu sango naye kotambola likambo nini oyo abwana alobi lisusu bato babandi koya alors bato wana babandi komona ndo ya solo moto oyo azalika moto andenge mosusu oyo atiaki ntembe ntango oyo bakangi ye nano te abandi koyoka joi ye mwana moke abandi kosala makamusa ndenge boye yibi azalika mwana na famille na biso ndenge nini oyo tata tali alobi bo nakotumba yo pamba te ntembe na yo ebandi lelo te obusani mokolo wana de yango wana likambo ebandi batata na bamama tata simo kimbangu tobenge ye nde mwana tata koyela na mama loise tobengeka ye boyo te bayuda tina mokolo malelo kasi yesu azali mwana maria na joseph kasi bini bolo yibi yesu azali nani mwana ya nzambe azali nani lelo ngai na ye tozali awa na lubumbashi ya solo mboka na bino ezali likambo moko kitoko kasi boyibaka yango te lelo nde boyibi sekre wana nayibi te ndenge nini wana bokukuyiba likambo oyo bokenda komipakola putulu po ate bosenga bolimbisi likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango ndenge nasi nabondelaki ndenge bokokaki na mabondeli na ngai ya solo tika te tata nzambe ajungisila bino nyonso tu ezali ntango bolekisi te nde bambula ebele eleki te pamba te ntango nango ekokaki nanu te ntango yango ndenge esi ekoki likambo na bino esili nzambe nye ya solo ndenge oyo boke kokundura likambo ndenge wana vraiment nzambe azali nzambe donc ndenge bosepelisi ye boye ebie ezali mboka na ye te donc biso tozali na esengo yango wana bokangi nzela ete lobi na kokenda lisusu te
lobi na tongo na banda kusalisa musala ti ndenge nzambe akusalisa biso nde na banda kusalisa bino isika wana ya solo na ganda kutala mwa centre agricole kasi wana ezali rapidement soko tango elekaki te nde toke kosala yango sikasika wa soko nakai nakasomona ti nake kutala sika wana tata azalaki tokei na mosele nakai kotia fleur ebongo na baoyo nakoka kosalisa lelo nasalisi eoyo nakutia bilembo pardon peno baso nakutia bino bilembo po ate tobutami lokola kubutama ya sika yango bino baso ya solo nakutia bino bilembo po ate bino moko boyiba ntina na bilembo soko yango ezali ndenge nini yango ekomemi na kati na mokanda mwa bomoi tokosala kati kambo ya biso moko te alors nakusengana na bino bamama na bino batata nde ya solo totia molende ndenge tosi tokambati position nde temple ya centenaire ekotungama awa ezali kaka na maloba te kasi na misala kuluba na kusala ezalaka makambo mibale kuluba na kusala ezalaka makambo mibale donc bookisa nzambe soni te bookisa tata simo tumbangu soni te il faut totelama sa temple wana ekolakisa ete bolingi ye solo pamba te ndenge nalobelaki yango lobi nde yango ekotungama awa ekotungama kaka awa na shaba obena wana kati na lubumbashi pamba te ezali chef lieu de la région du shaba donc sikasika bamama na batata na kotia libodeli na kai liboso kotia fleur soko na jongi nde na bandi kopesa bilembo tokani donc bato baso tokokanda kuna te pamba te sono ezali dérangement bino baso bakotika na bino awa donc soko na jongi ale asolo na biso maleki biso pamba te toretenir bamama toretenir batata bamwaza na bamusala ndenge na ndenge kasi tosimbi bango na ntine te tokokoyiba nano ntina na likambo bango moko basali likambo yango ezali monene mpona bolingo na yo olakisi bango ndenge ni bango kosala bato basali totoningina boto kilande makambo nyonso motangi balakala ebisono watitokokwatilikwatososeke mango batei biso kilande makambo aominasekonakatena okosalisa bamama okosalisa batata bilemo bango bakosaliso yo nzambe na biso mpo kokolakisa bango lelo le 30 mars 1985 ndenge na sanza oyo na mutamaka ndenge na sanza oyo ya moto asusa papa makambo na biso bazalaka te mosusu elateteniana oyo ola ndenge na sanza oyo bazalaka na mama momando okamwa nzambo angayo ya likolo nzambo angayo ya se moko bisu mokosala bisu bato bikwala tosepela kinyana oyo ola se bakati na biso bato tosepela yo bana lelo ke basoka molongo na komuna tata mpe na mwana te mosawa